l'étoile d'État Vérité TV, l'étoile d'État Vérité TV, abonnez-vous massivement à un professionnel proprement dit. Magala Kitoko, ma film est waouh, dans l'émission nous n'en parlons même pas, éducative. D'ailleurs, on a 5 minutes penza, coïncité que si va commis s'abonner. Fina Boujouana. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, ébélé, bonsoir. Bozawapi, téléphone est bien, botalara déjà. Autant on a redémarré au téléphone déjà qui a roulé là. Téléphone est bien. D'état autour ceux qui téléphone penza est bien. Tout na ceux qui téléphone les a bien, téléphone les a bien. Na yango bonsoir, ébélé, évangéliste Gina Motonanzambe, d'état apesi, bonsoir, ébélé, tokutali na biso na bino lisusu lelo na ngolo nzambe, Nzambe ne muta permettra makambo na ye sans que mutu atinda ye. D'état le bito kabona ki na bino na émission elekana ki ya ndeko na biso oyo azali ex mosali na Nzambe oyo abengamaki pasteur Tati na Suède. Elongo na mwasi na ye Yvette Mamu yango nde tosolaki na bino mokolo oyo euti koleka samedi lelo lisusu toye komona na bino eza hasard te. Merci na bato na Nzambe ndenge boza na ligne nayebi ke naza ya kopambolama parce que balobi bato na Nzambe baza signe ya lipamboli. Merci mingi naza te vraiment mpona tanga bakombo ebele me nalobi kaka ke naza ya kopambolama oto kende musika te nazo souhaiter ba joyeux anniversaire na moto nyonso et puis merci mingi na bato nyonso bazo s'abonner na l'étoile d'État Vérité. Merci mingi na bandeko na ngai ya Congo bomoni bazo sala musala na bango et kozala malamu mingi na bandeko na ngai pende tozalaka na bino mpona ko s'abonner massivement. Donc to bosana te loboko vomeleka place wana mpona ko s'abonner et kosala malamu mingi bozo sunga kaka ndeko na bino donc eza malamu mingi. Na yango to bosana pete ser na biso Immaculée Omanje asali album moko ya makasi oyo eza na titre ya Yesu elonga na ngai ekozala malamu mingi na biso nyonso tutolandaka Yesu elonga na ngai to publier yango ndeko na biso koma beti musique moko ya kitoko pena makasi oyo atoza na anniversaire oki kobeta yango po ozoyoka na kimia nyonso. Donc ser na biso Immaculée Omanje onga na bengaka kulutu ya baleki. Merci mingi mwana mama kende liboso nga na bwakeli yo ba fleur ebele nzembo no pe ezokota bisika nyonso to album oyo sali tozo yoka yango bisika nyonso. Bonsoir Joséphine Kongolo ma copine à moi ceux qui te repartager vidéo était ya biso d'état aza align et kozala malamu to bosa na te toza na temps moko ya corona o ba bengi yango COVID-19 o ba bengi COVID-19 tobo sala te ko sukola maboko soki to bimaki to ye to sukola maboko bana oti classe ba ye ba sukola maboko ba ope baza ko désinfecter eza malamu mingi pona bango ba ope ba bibi ngana ko désinfecter te ngana zo sukola ngaka maboko lolenge ya Afrique ne to sukola kati ba koto yo sukola kaka parce que maladie esili na nute maladie tiki biso te maladie oto yebite soki elenge nini na nzoto na biso bato oto za na kata mo kilometre yebike to za balongi ko te maladie eza ne loko moko te ko kikolonga biso eza maladie to za kaka balongi parce que malade est vaincu. Corona o esalaki eza stop. Biso siko to lobi nango ke toza likolo na yo. Merci ebele.
ngala lobi tokokende penda musika te tozozongela nanu na lisolo na biso fa tokota oya poko ya lelo ezali ke to partager ba video e kozala malamu mingi totie signe ke Joséphine Kongolo ba oyo nyonso to balandaka deta boza wapi boza na kayu boya deta aye aza na biso pour 45 minutes po tosolola ndenge makambo ezoleka nasololaki mpo na titre ke ya mosali na nzambe tati mobuki molei mosali na nzambe oyo abangaka nzambe te mosali na nzambe oyo adeposa bible likolo ya nzoto ya basi mosali na nzambe oyo andimaka na ye engagement na nzambe kokufa mpe kosekwa na nzambe me ye alobaki ke alingi lisusu te akitisi bible mpo ete ye asepeli na ye na basi aponi nzela ya basi eza malamu mingi ke nzela ya nzambe yango nde tosololaki tobosana te Fatou Étoile d'État alobi azali na invité na ye spécial oyo akoya semaine prochaine oyo abengami pasteur Philippe ya Dordrecht oyo ya église ya les saints ya basantu soko otali lolenge na bango bamonana mpenza baza basantu donc bango nde basantu d'État alobi aza na émission na baquestion epai ya pasteur na biso Philippe Mosantu donc mpona kopoze baquestion na makambo etalami oyo etangami makila na yesu toki kobenga yango na ntango nini makambo etali huile d'onction ya adi to huile d'onction oyo bakoki kowendre mutu to bakoki kopakola mutu ya Albertine to ya Carrefour donc yango nde tokotuna na pasteur na biso oyo abengami Philippe ya Dordrecht oyo asambeli na lingomba ya basantu donc mikolo koya tokokutana na ye yende aza invité na biso spécial na babisika oyo d'État avant merci pasteur Tati aboya na ye makambo ya nzambe pasteur Tati alobi ye alingi ni atikala ne mobuki aboyi mutu oyo andima pe kokufa ndima engagement kokufa pe kosekwa na ye alobi ya poni basi tolobaki yango bandeko nanga mususu pe balobaki yango biso surtout tolobaki tobeti sete parce que mutakala ya mwasi ndenge monanaki efingisaki biso ba mama ezalaki passe pe tozaki très choquante mama ne surtout asepelaki te na mutakala ndenge emonanaki tolelaki toyokaki ba passe na kata motema vraiment tozwi pe biso pe ba conseil na nzela ya baninga basi ba pesi biso ba conseil selon que na ndenge mutakala ya mwana mwasi na ndenge tikalaki esali biso pe malamu na ba conseil yo tozwi bandeko na biso nyonso o tolobaka o babengami balobeli ya mboka tolobaki yango mais ndeko na biso Yvette atikite a répondre bato mususu na ba audio alobi ke botika biso bolingo na biso emesana bongo alobi soki ye Tati alobaki alinga moko na bino kokaki pe koboya te bolingaki pe bolingaki pe asakana na bino ndenge asali ngai menga asakali na ngate naza mwasi ne yanda ko ndenge love na biso ezotinda nga nazopesa kaka mwana mwasi o conseil na biso oza lokuta parce que Tati abala yo te fo yo kapasi parce que yo moto fungola luketu na yo songe ya liputo bali mobali po banga ba déception nzoka nde osala ki likambo ezalaka te na miso ya Nzambe mwasi abalaka mobali te mwasi okoki kofole mobali me okoki komonana na miso ya bato te mobali nde fa bimisa maloba ke na lingi yo pe aningisa litenga na ye po abala yo makwanza na yo mutakala na yo oyo ndenge olalaki yango epesi biso conseil tokumisi Nzambe makasi mpo na nsima salite na yo biso tozwi na biso ba conseil soko lobi ke bolingaka bongo ezali pasi soko lingaka bongo pourquoi on se retrouvaki na hôpital parce que oyokaki soni oyokaki pasi na ndenge yo sambwe mo bibende kuto sambwa ndenge wana te donc osambwe makasi maser kofungolaka misu te makamba boye ba répondaka te makamba boye ba zongiselaka bato eyano te bombama batama parce que eza soni na biso ba mama tokangi yango na songe ya liputa yango tolobi ke tobosana te mwasi fo ezalaka kaka propre makolo ya mwasi fo ezalaka kaka propre loketo ya mwasi ezalaka kaka propre mapeka ya mwasi ezala lokola mwasi wana ya Suède te oyo arépondre ke bamesana na busali te lokola bomesana na busali te soki biso tozokota makambo na bino tokoti yango po ebimi public ntango ezalaki na ndako toza na droit ya kokota yango te po etali mutu te bolala ta na mabele likasa lidame bofinika tokoloba te mais ceux qui bokomi na niveau que tozo komona bino nde bozo beta biloko biso pe photo loba po ba misusu ba okufa na mampu ya ngate ba misusu tanga zotala zokoka te mais ngana talaki na ngati na suka po bino bolingaki tomona yango na monaki yango ko répondre ka ko yaka ko répondre te eza malamu te ma sœur la pesio siko moi respect muke na tibosoto na yo ko ya ko répondre ba tuté na ba audio eza pasi makasi pe soni na banza toutai komona makambo ezoleka na kati ya mokili tozomona ndeko na biso ya mwasi na zemi ya monene mais baninga bazobundisa ye yango nazoloba lelo ke nombre ya baninga nombre ya ba problème
baninga malamu muninga malamu aza yembo kaka Yesu nkolo na biyanu bokolo bananga muninga malamu Yesu so nangina solana ko solana Yesu oui solana na mutu moko ko bombelo sekele mutu ko panza azate nengo beta kine pe moko silisa kati na nzoto yeba na kovanda nana na ko vivre nana ni mususu alingi ko ya pembeli na yo po envier mobali na yo mususu alingi ko ya pembeli na yo po azwa eloko moko zanango mususu alinga ya pembeli na yo po abebiselo lokumu po ya lobakenga na longi baninga ninge tukutana kana bango bwe po kutana pele na muninga ya malamu zaka kanzambe yeboko kati na bato donc to sala kakeba po to moni ndeko na biso ya mwasi azana zemi ya munene to landi e pa bandeko na biso ndenge bapeseli nango émission to uti ko lande pa ndeko na biso la marena apesi émission dans landi yango tina suka ndeko mwasi azana zemi que ça soit mabe na ye que ça soit bolembu na ye lo lengene ya impolitesse to zotala nanu mwana oyo azana kati ya libumu yango tozo lobela tozo beta sete balobaka soki mutu aza na zemi aza likolo balobaka soki mutu aza na zemi ezalaka entre la vie ou la mort ntango bozosala makambo ndenge wana bokoya kokwela na bino baproblème pamba parce que boyebi te lolenge alamuki boyebi te lolenge aza kovivre soki bolingi boyeba makambo nini na ndenge naloba lolo nalobi nombre ya baninga nombre ya baproblème na touche mingi oyo abengami mobali ne kombo Blanchard koyoka yebo alobi vraiment aza mobali moko azalaka na bamiliete mais Blanchard aza très impoli Blanchard ayebi ko solola te ba langage na ye azo tenir devant bato public faut sala ngo na kata ndako na yo parce que tango bimi déjà na émission ozo ko finga ozo ko lobela mwasi ozo ko finga ozo répéter makambo ko finga kana kuku o biso to yeba kate to ko traiter yo kaka ndenge wana ke oza mobali te mobali azalaka ne loko moko na kingo oyo esalaka ete a garder ba défaut ya mwasi mwasi akoya na makambo ndenge nyonso a débile le cœur mwasi akosilika lolenge nyonso soko tali kaka na kokeno wapi yo to bofingani na secret bokoyoka biso to koloba te mais tant bozo finga na biso tozo tala eza pasi nalandaki 4 makambo frère nanga Blanchard yo lobi yango ndesalaki nga pasi makasi na bima na poko lelo na sangisa ona émission oyo ya Tati Bobuki yo lobi ke mwasi nenga aza wana mwasi moko azali petit démon navana kana mwasi wana aza petit démon na sina boyana na ekala bana mibale baza yanga plus oyo aza na libumu aza mwana na ngai ngana ko répondre au place wana frère yo pozali grand démon parce que olala tina petit démon mobali wa sangani na mutu aza na milimo na yo bosangani bokomi mutu moko na milimo comment mwasi yo lobi yo lingi te ozobotise bana bakomi tina bana misatu moko ya muki aza na libumu mobali oyo alingi mwasi ne ato lingi ete boza lisusu te mama ya bana oyo yo sepelaki kovanda na ye pozela doki ozela mukanda parce que kovivre tovivaka na ndenge moko bomoni ke ya profil na vivre na zwa zemi mpo na bota na nga na liaka mbonga kafu mususu alobi te nga ndenge nazala natingama na nga na ye mpo na kozwa na nga mukanda me na kati ya motema moto na moto aza na badesizio na ye mususu akoya mpe alobi ke naza na nga na bezo ya mukanda te naza kaka na bezo kaka nabetaka biloko na nga natalaka mwana na nga bana na nga bakote kuna na ye bakenda botaka na efi moko boye interne me mobali oyo alingi mwasi te akendaka neti na mosika te mobali oyo alingi mwasi te afungolaka mwasi makolo te mobali oyo alingi mwasi te soki otangi mwana liboso otangi ya mibale oyo kotanga ya misapi oza aventurier ntango ozobimaka elobi olingi mwasi te oza moto alokuta longola ki impolitesse na monoko mon frère naye koyoka yo lobi ke non mwasi wana aza mwasi moko kovanda na ye na bato te abebana na mokili mobimba oui mwasi na mobali soki bazoswana babimisaka kaka makambo esengeli kobima te ntango mosu azobebana mpe na bato mpo na yo mobali moko oza sans charisme osololaka na tous les filles ye soki aye na mutu aborde etake camarade amemi ye na ndako akomi nde mutu na yo koma mwasi mutu azofinga mwasi no na ndako ayeba makambo nyonso bino bofinganaka ale mutu wana akomi kofinga mwasi nyonso atanga ndenge navandi bona kolobaka ke aza makangu na o frère nanga Blanchard zongisa pena mutu no na place mikolo tozolanda bino mbangu lokola babengaka yango nini bwingi tozolanda bino mbangu tozotala makambo ezokende mwasi wana aza na zemi falo protéger ye po azomema mwana na yo na libumu mwana ya liboso okuta ye na vie okuta ye na bolingo osunga ye te obetaka mwana lokola likambo mosusu ozopesa ta mwana wana respecte tala bapasi ya ndenge wana me mwasi alinga yo andima kutaka bana na bakamarade na yo oza insola oyebi kosolola te ndeko na ngai Blanchard ovandaka na JVJ oyebi lo ndenge ya kosolola te ozokatela bato baréponse ozoyeba te kozosolola na nani ozoyeba kotenir balangage na yo te zala na eloko oyo ezalaka na kingo etake mobali mukanda bazelaka yango boye te mwasi akokozala na badefo na ye ntango bimi na media oyebi nini okoki kosolola na biso mpo biso tozoka basujet kaka partir maloba oyo bozoloba nde kotinda biso toloba todecortike tokata na moke ngai mpe nazwi yanga Liliane azwi ya ye Fifi azwi ya ye la marraine mpe azwi ya ye balobi ani
la congolaise star azupé yaye. Alors il faut yeba olingi kolobanini. Mususu oye kolobolobi ke ngai ndenge na zabo e nakana kutu kovanda na mwasi ya modèle oyo te. Soki nga na continue kovanda na mwasi ya boye nazo sala erreur na vie na ngai. Mais okendaka kuno kendaka kotala bana Claire Mukadi tanga soki dotala bana azo beta biloko yena fi o abengami Flore bazo lala makasi aprofitaka kolala na fi wana kata babenge yaka kotala bana balobi mabala o ezanga tina bazo bota bana na se ya bambongo ya bakafu eza malamu mingi te tolingana po tozolingana ya solo tolingana pona ba mikanda te tolingana pona makaboko ya te tolingana te kaka pone na mona ki mutu na sepeli na yaza na nzela lilu ya se mupanzi lokola deta lingana nga yeme oyebi te na fonctionnera ndenge ni moi si pe aye koloba oyaye alors il faut ozala na mayele ya na nga mobali binu ndongo zana na age na yo okokata makambo ya libala parce que ozali grand frère kat na ba petit ne na lobi na yo deta ke deta na yo ko expliquer OK tolingi makambo ko sakana lisusu na basité bolela mwasi na yo ata za mabe aza na zemi na yo protéger ye yo ko protéger bato ya balabala te ato lingaka ye te soko yo ko solola na ba fi wana arrête parce que aza mwasi na boti mebana botika ba bêtise alors ba bêtise o lokwa na solola na bino eko latanga buzoba ozoyoka mobali asalaka ndenge wana koloba te ke soki bakoboma ye baboma ye mais tango okende kozwa bana obeti lisusu biloko eza malamu te basakanaka na nzoto ya mwasi te bazwaka ngo lokola paster tati te azwi mutakala mwasi azotandika ngo lokola bazosala cabri na wenza Jakarta alors tozala mayele nazo conseiller mingi ndeko nanga mwasi nazo pese ba conseil ebele ndeko nanga mwasi etake yo ndongo zona nazo yokopo zoloba ozana 30 eza lisusu ya lelo te 30 eza munene pamba te soko otali bato bazana ba 20 basi babala babota mama sese na Kinshasa abotaka mobutu na age 9 ans nde balobaka batu bazana ba village na bamboka ba mema bakoni na ba age 7 ans batu mususu omona so kiti na aéroport na njilo omona bana moka miketala basana minene bazoteka mai yango po basani baleisa libota basi bakoli bafungoli mémoire ozali susu mwana mokete Flore yo kanga na mboka ya France nga nazolo bano a partir ya Hollande nazo peso conseil mobali oyo alingi yo te oyo lingi te okofungolele makolo te olobi mobali afingaka mama na yo tina se ya vagin na ye mai nazo peso conseil etake moninga na nga mwasi oza na 30 nga naza na 40 tozana yo ndenge moko na mema ona mukongo peut-être okoza la leki na nga tamsu peut-être okoko ya mais tozana biso ba série ndenge za wana li mobali babetela ke masolo ya famille te tango so betela mobali masolo ya famille yeba mobali nini yo ko betele masolo ya famille po pese sija finga famille te mobali tanga komi na niveau finga mama o ya boti yo ataza handicapé azana droit ko koma na mama na yo te parce que ye muta boti yo apesi yo 9 mois na mokili tango zondi mobala fingi yo ba bêtise na se ya mama no esopanaka mai folbo finga na bino mibale na ndako et puis aye na média azo confirmer que afinga kiyo yaya na wazabo azo confirmer mama na deuxième bureau apti ekutu troisième bureau parce que bo mesana bolingo ya buzoba mutu alobi ke nazo bota na ye kaka mena yebi na ngate na yebi ka atende to komi na bana misatu po ba kutu na otala tabala na aloba angote mais yo zo fungolole kaka makolo poza na sentiment posa ya nzoto olobi mobali azo beta yo uti ko bota mazo beta yo po azo linga kaka mukanda mobali azo tindo teka mukanda po azo ata 50 euros siko mobali wana po bofanda na eti mukolo nini bokele na eti wapi bosala vie nini ide na bino zalaki nini bobota kaka bana parce que ya lobi yo zali démon ozali petite démon siko yo ye mobali aza démon boboti baka démon ya mikie parce que mutu azana milimo mabe alala kana mutu asangana kana mutu bakomaka mutu moko zala mayele ma sœur zala mayele parce que oza zoba te oza mukolo komi deya na bana na mususu na libimo komi ko bunda na ba train ozo bunda parce que oyebi ko sala relation te oyebi pe ko solola te muto muso akuko yabo epo obeti no kara oyebi se zelanga na bota na poto to bunda ka lisusu to bundi na Afrique to ya ko bunda lisusu na mikini biloko wana moyen eleka ezate salela mutu na yo salela ki mayele na yo te ko vanda na France mwana lo ba français mobali tango zo finga na yeba makamni yo ko bimisela mobali po yeba banga ko bimisa mabe ya mama na yo ba parents na yo parce que on se laisse faire yoka mobala yaka ko sakana na ko lala yo soko benge yaka otikala na bana ngala zo kende rendez-vous à profiter à lali yo à la prise zo banga na zo yeba tendenge bazembe zo kota kutu bana wana bana na nga meye mwasi na yebi kutu te donc azo wana na kaya kamukeo azana libumu
azono baba n'importe quoi na mwana azana angelu ya pamba ona na monanité lelo ndongo zana soki batindi ki na makasi koko ko ozwi coup et pas ne peut ko lobele loko ta lobi soki bakoboma yo baboma yo mais azo continuer ko lala na yo siko yo fungola kenda ko soka loba ye ko tala bana po yo ka kesengo ndenge bolala ka mais oza salut partout il faut zo mayele ko la le sila kate oso botaka mwana liboso poko mana blanchard c'est que oza déjà maman oza na maturité ya koboko la bana ndima kuto boko la bana na yo zala yo moko koza na mutu moko azoyelo soso ya mobimba azoyelo buzoba mobali alala ka mwasi akoma kana niveau a salir mwasi wana te ceux qui alingaka yo te akokoma no na bana misatu te yo pe kobota te nazo bota kaka pona zo mbongo ya kafu po ngana vivre po batu ba mona ngana botaki na garçon oyo eza buzoba makambo zo yela biso na mokile buzoba na bota kina ya take ya kozonga ko ya kotala bana na sima kotala bana kolala na ngai tanga zolala na azoyelo maladi tanga zolala na azoyelo botutu tanga zolala na azoyelo buzoba bokoka kovanda ndako bino moko to boko la bana na yo mwana avandi ko sukolola lisi mwana na yo sukoli nzoto apo ozwi mwana na yo rendez-vous ti mwana no na poussette bazana ba poussette minene est-ce que mobala na continuer sur ko finga yo batela munoko na yo zala quand même pe na respect po mobali so akomi na niveau ba do bimiselo ya mabe c'est que yo bimisela ke mabe kotala bino mi bale boy bozana bolingo moko boy zanga mayele oyo so ka fingi libo oyo afingi pe libo oyo afingi lika o pa fingi lika bo finga la kango ale boye na ngosiko na media oyo kisi bande kono soni tani oyo kisi bande kono soni pona makamba posa ya mokili siko tozo batela yo parce que ozana zemi soki mutasali yo eloko moko ko sala pasi pona ba mama tozo batela nde mwana azana libumu o blanchard azo négliger azo ba nayebi kutu ndenge zemi wana ekota kite me bokomi na bango 3 siko bozo la la CAF bozo bota bana wana pona CAF yo zo kaka mongo pona bana na ba wanga na bango ba kritika buzoba boy bande ko nanga basi to sala ba makambo ndenge wana te bolingo soki mutalingo ko lingo pona mukanda te batu musu ba vivre pe na batu bazala na mukanda te na mokili bavandi na bango timi kande yeko ya soki bozo ya ko linga na pona ba intérêt moko songolo pona milimo o nzamba zo pesa nzamba lingi ndenge wana te tango tie mwana mutu zeme ozo wanga lobi na yeba kutu bazeme ndenge ko trate na petite wana okoma kuna ndenge tango kenda ko kengela bana ozo lale moyi yo ka bolingo sanité toza en Afrique te quand même toza na Europe esika tolingaka pourquoi tozo bimisa makambo ya bêtise lokola tati mobuki ndenga sali na Suède pourquoi tozo sala makambo ya soni tozo sala makambo ya soni pona nini tukotala pe boye okomine moko okomine mibale okomine ya misatu ina kata libumu mais mobala zo wanga na kotinda so bako boma ye mobala ndenge nini ndeko na mwasi zwa mayele lobisi batu nyonso esengela ki baloba na bandundu na okaki pe avocat lobi apesi yo conseil take mwasi ce que mon mobile a continué porter plainte mais yo ko porter plainte bakanga nzoto ina nanga kolalo na butu yo ka mayele tozo sila mayele okiko boko na pe bana na yo ozondi makoma mobile ya yo bana kofinga se ya mama no mai eska yo bima akofingo bino mibale bosuki sengo bino mibale comment c'est to ko yeba batali banda parce que yo moko binisi mama na yo tandiki il faut mayele na vie bolingo ezanga valeur so moni mobala zo lobake na en tout cas na botsaki katika na botsaki en tout cas na zo yeba na katende ba semi ngopela en tout cas erreur moko na sala kokoma kane na bane belete erreur wana kanga makolo na yo la sai koza mwasi so aye kotala mwana osoki pe bana ngo ba kombo nini bo pesi kuna aya kotala kaka wana kokenene na mulaite yo ndimika na koma na bana misa tutango so ko changer nana nga yebiso yo zanzambe yo mto changer abatu yo zanzambe te katele mukandati olingi pe ko kata mukandati ngana za ngunda na okiko sala bo na okiko zonga bo tala makama bongo bongo kele kana Hollande Hollande ko sumba bana 14 Hollande ko yebiso boti pona mukandati ko zwate e komi kaka sikonde na yebite siko yo zo ya ko bota nanga pozwa kaka mukanda na ngasiko na sense banda ko linganga mutu olingi bana na yo epe ko supi mukanda na yo ezapelo ko la nzoto nanga zonga ta mukanda mais respecter nzoto nanga tozala mayebe et ça là qui passe ma casse comme on a ko sukuma yo na kata ba train na camarade oyo lingi yo moko ay ko envier ta ke camarade na simala ngwa ko botelo ba problème to kanga makana ba camarade te camarade ko koza la yeba soki ndani nga na koza leta ke camarade ba via ba tebele zo be ba boiza ba camarade parce que tozo yeba yango te ba so communiquer na bato omoni ke ba linga ba sala bato mabe na kata mokilo ye pa koti na kati camarade aza mutu te oyo ki déjà ba bengi ke camarade so azata ami boss ni amna bino za la soudé ami ya malamu ezala kaka nzambe camarade aza mutu tokutani na ye tokolia na restaurant tokomela tokoseka mena ba limite na kokoma na camarade tena memeti na ndaku na ngai camarade ayeba makambo na ngai nyonso ya kati tango ozoyebisa camarade makambo ya kati ozokomiteka ozokomikaba toyebaka yango te arrêtez na ba camarade
na jara munoko mobali na yo na jara munoko na yo na ba camarade okosambwa okosuka biso pe batamangala to bakiselaka makambo na peso makambo sengele bakisama te to bakisi to sisi yo loposo to tiokoli yo to bimisi bozoba na yo biso batamangala musala na biso ngana to lobaka vérité te. Étoile d'état le dit merci na batu mingi bazo s'abonner na l'étoile d'état vérité. Merci ebele tozo so makambo makasi tozo so ba surprise a minene tozo kutana bato bazo ko biso makambo eza ya solo elongo ba nakata mukilo. Ngala lobi to sala kana respect. To swana na biso me respect zala. Na kata bolingo to lakisaka buzoba na biso te. O bino bata media bolingo loba makamba bato to yaka na banda kuna bino te. So likambo bimé komi public etindinga na sala musala na ngai. Po jamais na oya ko sonner na numéro 44 na yebi bato baza na kati kuna te. Jamais na oya na numéro 15 na yebi bato baza kuna te. Mais soki na kuti na nga ba tedi kambu na balabala na komi ko luka na kata likambo yo lizite kangami wapi. Po kana yeba ndenge ya koloba. To loba ka biloba loba te. Mususu wana kuna lobi soki mobile na nga lobi alala yo. Et bon, est-ce que yo ko boya akomeli batu bino bata media tala bata media nyonso baza bata ko sakana na bango te bino bozo ko lala bo mona ngolo ko la biloko mo ko sakana ko la les biloko mo ka 5 minutes alors na 5 minutes faut olingi nani oyo ko lala na ye tote ko mona ndeko na biso mobali mususu na mboka ya Sénégal aza gang oya memaka batu achaka batu na ndela mikili place biso tozali ndeko mobali ye soki batu baye alala kana ye bana basi soka kanga mino lobi ko voyager te akomo koso lelo lobi lobo kuna mais entre ta sa zwa kimbongo ya famille tala nenga finga ki mwana mwasi wana ndeko mobali azo finga mwana mwasi kende ko fungola nzoto basakana na yo boko maka moyena tanga makambo eza te eza pasi makasi kende ko fungola kuna balala yo mwasi nazo yebiso loba bo mozo comprendre te entre ta asa zwa kimbongo ya mwana mwasi ya batu mwana mwasi ya batu bafuti ye mbongo po sala musala na ye et puis masta na futi ye mbongo salelanga mwasi na ngai ya mais ya banda kolala mwasi ya masta na Sénégal na zemi lokola pe to yaka to zala ka ble to linga ka poto to linko yoka te okomi ko pesa nzoto tamso okende avant nzoka ne baso afutela ki yo mbongo tala makamba na mbali bazo saboter bana basi. Et puis moi na finga mwana mwasi wana na ndenge moka suka te biteke musala wana eza ya mwana mwasi wana te musala eza ya ye mutasala kango ya ganki ya kotindika bato asosola moninga mwasi na ndenge mona tali bona okipasi koma mobala ko finga mwasi boye ozo mona baganka makamba zo sala buganga ngope ya mwana mobali bafuti yo pe mbongo bala mibali miteme zanga mawa bafuti yo mbongo faire voyager mutu okoma na niveau ko finga mutu pourquoi eza malamu mingi te okoma na niveau ko bandiko lala ka bato pour faire voyager bango na ndenge nini batebele bakota na bokono alinga voyager bo betena no biloko po bapese nzela ya mbongo na yo moko place okoma ko zala place ko lala te ale ba ndiko samba yo ozomona makambele kana mokilo photo zala mayele yango na yo ka er moko fleur alobi ke yo blanchard ozo finga ngapo na nini o ngane na za ba bengana na ba famille na oui ba famille nyo surtout presque ba bengana kaka bato ngalo ba ko bengana na ezana ngoma bete ba peso courage koto ke yo zo pe yo parler au vando ko mamutu ezala kana ngo bongo ezana bato bele ba bengana bango pe na katikati ya butu ni valise bima kende eza sujet ya ko finga te eza sujet ko bimisa ngote ya ko chola te blanchard lengela mwasi na yo na yebi kolinga kano yete oyebi ndenge bazembe ezokota te mais azozwa bazembe po ya alela yo makasa yo ka yo elengi lengela ye mwana mobali frère nanga ozana JVG lengela ye mukande sala kendo kote to yana mikanda te biso nyonso to ya maboko mibale tinzamba sali grâce to zuba mikanda ba zuba nationalité lokolo lingi mwasa bukelo mukanda buka munoko muto ba pesa ka mukanda a changer ka bitwidi bizaleli yo mtozo zela mukande pa mwasi moza munoko makasi ozozela mukande pa mwasi mozo finga mwasi amour ezate siko ba kopeso mukanda ndenge mukanda ba kopeso ndenge ni mingi pe bazwa mikanda ba umela nango te badaya ko ona payer beti e batiki ba mikanda batika ba nationalité eza donc ba accessoire net au vivre na scène mo ile keke bo we sango bongo détail so ozanga ngo oui mukanda mutu sto alela ka azala nango mutu nyoso tu alinga ka azana na mukanda mais na bitongo zo poussa na pembe na mutu ko laksa ka directement te ke na ye pembe no pona nazwa na profit Deta lobi yango abimaki po yebisa bino alobi ke tokozala mikolo ya tozala na émission na pasteur na biso Philippe avandaka na d'ordre pasteur ya église ya basantu totuna ye est-ce que oui d'onction oba wendraka bato etekamaka na ldi to na Albertaille eponi nango wili te wili nini toki ko wendre mutu na nzoto to na tolo to bisika tu eza wili nini wili wana esalama na nini après tokotuna ye makila na Yesu tokoma na tango ni tokobelela yango tokosopa ngo na biloko kolia to tokosopa ngo na autoroute tokosopa makila na Yesu na kusin bisika toza kolala to tokosopa makila na Yesu na cuisine tokoyoka ndenge pasteur ako expliquer biso tozosala musala na biso ka ndenge ya kosala
Deta lobi alingi biso mingi soki toza na voiture tobosana te totia nzembo oyo ezali Yesu elonga na ngai ya sere na biso immaculée au mange. Balobi sere na biso yemba na bakunda sister boyebi ye oyo asala azo marqué époque na ye ma grande sœur chérie to yoka kango na nzela ekozala malamu bisika tokozala vraiment toza na nzela oza na avion oza na mobembo moko quelque part tiande nzembo ndeko na asali na libomo ya sika ekozala malamu mingi. Bona conclure nga na zoyebisa batu nyonso to bosala bulu yeke botika bulu yeke biso toza na sima na bino na fimbu tozola na bino pamba te fimbu betama na kati ya ecclesia na bato bayaka ko saboter ecclesia na nkolo koteka wenzi. Alors biso mo to chicoter bino bo ezate to chicoter bino na parole soki kote ko kanganga na ko bima na ko vanda na ko se défendre na bangai makambo boloba ke zabu nga na sana nga na ka pona ko loba vérité. Et toi de ta vérité azana ebolobi nanga oh yo pe mikolo chauffer te na lobaka nanga me na talaka na koloba nini pe na ningi na loba nini na kopesa vini toza pesa masse na kata mokili oyo toza likambo ke batama na se kundama na bino ko kunda boni ko bimisango te nga fona bimisango mais tant ozo bimisango fona na ibake na ningi na loba nini na respect nyonso na botos na okeneka na ngulu te o comprendre ser na nga ya Suède zonga mutu yoka soni kanga munoko ko répondre médiaté pour ko répondre minoko nyonso te ezana mutu musu yo répondre kaka ebele ngala ko peso ka 4 mayele sili po na ebiso mutakala na yo esali biso to zo mayele to eba ko nika nzoto makwanza elongwa na nzoto to yokani batu musu balobi ke bongo bango bazolo baka bongo babala o yo zo betela tolo na libala o libala ndenge ta musu yo mutu bala ki jo po ezo lekela moninga nengo na yemo mutu fungola lizita bala mobali yango pasteur tati asala ke amour tina matoi ngala ko boma photo wana te na bombi yango kaka ngana bombi yango tibona ne ko koka après to kota na mbula sima ndenga na longoli photo wana po ezala ngo bien te ezo ko edifier ngana loko te mais nazo mona ndenge mokile ezo kele na kobeba deta lobi azo longola photo wana po ko yela nga milimo mabena ndako. Merci ebele bozana makambo ko yebisa ngai te ngana ko mokokele na nga mifi bintu ba bonsoir ebele Joséphine ko Charlotte babizou ebele Rosa babizou ebele to partager vidéo d'état le bina yaki pour 45 minutes bo commenter sur na salle 30 minutes parce que fi oyo ba pousser ye na train na yo ki passe azamu no kwa kokauka so ya pembe take moi si ya zemi et puis mobile ya zemi azolo banini ke deko ba zemi ngo côté la comme moi je sais pas ero de la français na yebi ko tutenenge zemi ane kota ka bon na zo kelika ko bota tam fe ko tape na kidiba yo zemi o lali kitoko 8 ans. Ale sikoyo bani ke tamte kota na kidiba kota na kidiba kota na kidiba te moi sinde azama yele te tant mobala zo ka boso komi na bana mine ngala ko betelo obi mbunda mo kalaba no kota na sama bele linjanja bazo betelo ko betelo ngo penda zoba moisie po modèle mobala zo lo baboya za mobali mabe zala ekenge ko landisa ya mine ite lia kaka mbonga kafu ngo bote ki pona mbonga kafu me kanga munoko zwa respect yo pe salela mutu respect za yo mukie bolingani me boyebi ko vanda te bozo vanda na ndenga ki salite ya ki bulu ye ke ko swana o afingi mabo o afingi boye mobala ofinga se ya mama na yo bani ndengi mama basaka na kana ete mama batushake na bilamba te mobali tanga comme ko finga mama no ndumba deuxième bureau et puis ko finga ngo susu en public apesi biso maloba ko loba na yoka ki passe parce que ba msusu balela mama na bango bakota na sama belele lelo na tongo bata mutapesi ye maite abenga mama mukufi mama basakana kana ete mama za muto batandika kina sa bolingo no tetamba ba sakana no na mbeto yo tia mobala ya ko sakana na mama na yo est-ce que ye mama no azanduma mobala na sa gutai zala maye a part out na place au kilité oyoki bo traumatiser bana bozo traumatiser bana na ke pa bandeko nanga o babundisa kiyo tant bozo bundisa muninga boza 5 boza ba faible mutu alinga ko bundisa mutu amemaka mutu te mutu alinga ko beta mutu mutu asutuka mbala moko mutu azate paka kaka kabola bango nde yango wana nde makasi ya kibo mutu mais tango muninga azana zemi azana temps ya la vie ou la mort tango ya kotala soki pe bino bozo tindika ye bozo ko sala e menace na train na tram na métro partout bozo sala aketika bana na classe azana nzela ko lekate pona bino bandeko nanga botika makambo bayanke bakufa bayanke babongwana bakuluna bakanga bango basinga bazonga batu botika makambo bozo sala ponga na bike kikulu na eza vraiment na poto makasi na basi na mibali muta makasi muta sutuka akamba moko sali action mais il faut zelo ko sala nani to tika makambo aza mutu bolia na ye bomela na ye bosolola na ye so pe bobeta biloko na mobali na ye alors botika bo s'arrêter botika muninga mwasi abota mwana ne na kimia
tolingi na biso loyenge te tolingi bulu yeke te tolingi tolela te toleli mingi e tobosana te tosukola maboko parce que balobi covid-19 ezoboma makasi bamboka mosu ekomi bamwa ekomi pasi kanga kaka moloko ndenge ezalaka sukola maboko po biso tobosanaka likambo kosukola maboko pene ezalaka biso na mutu te tosukola maboko to désinfecte nga na leli to na olela su te nga lobi ke tobongama tosukola nde maboko toyeba nini oyo ezoya tobosana te nzembo ya sere na biso immaculé hommage et puis tosabone na basite ya bandeko na biso nyonso oyo batie na YouTube motema malamu lexika musape kovimba te ekozalaka malamu mingi mpona biso nga natiki bino nazolinga bino nazokontinue mpe kaka kolinga bino boza bandeko na nga bafrère na nga faiblesse soki ezali bato mosusu balobi ode tolobi makambo nano toyoka yo te makambo nini boyokanga te bonga nayebi te mwasi na mobali balala naningaka nde kokokenda baloyenge te poso na minake na baloyenge bokokanga te eza bien te nga ningi bino bokokanga te naningi nde boyokanga boyebake naningi naloba nini naloba makambo ekosala malamu nga moko mpe nazwi 1+ ke naya na makambo ekosala bino mpe pasi nde tokomi boye omoni biso bato mangana nde tokendaka nango me nazoloba makambo eza na nzela mobali azowanga na zemi mobali azowanga na mwasi mwasi azobaka bazemi yango ekotaka tanga ya kokengelaka bana tanga ya kokengelaka bana mbala moko atieka azemi yo kuna makolono ezalaka apres Toi d'état vérité TV et balobi bo s'abonner massivement bo luka biso wa toza awa luka biso te awa de bozo ba gag ba film ba vie réelle na biso neti balado na boye bozo ba vie réelle na biso musika ta et pas il peut tenir par ailleurs awa pas été na Étoile d'état vérité TV donc vous s'abonner massivement ba etu bolinga makam to sala vous s'abonner wana et ça la bien bisous c'est pas pareil